na mpeve ya kimia esprit na biso ezalaka kimia pamba te soki otali émission otali malongi otali éveil ntsiku musu okomprendre te nakanisi koma ou bien senga numéro de téléphone bakoexplike yo malamu makambo oyo okomprendre te soki olingi kolandaka émission ya malongi ya mateya ou bien ntsiku musu esengeli obeta na YouTube Tony Manisa émission nyonso ekobima ou bien oke na Facebook na dintidi baelele okomona émission nyonso ekobima pona tolanda émission tokola nakanisi pona lelo mateya ya lelo ou bien ntsiku musu éveil ya lelo ezali nkwatulendo soki tolandi malamu nkwatulendo tokoya komona nkwatulendo azali moto oyo mfumuki mbangu alakaki ke le roi divin akoya nkwatulendo akoya ye wana akoya kosilisa makambo nyonso pamba te tozali bawumbu na religion tozali bawumbu na science pe tozali bawumbu na politique kasi tozalaka bawumbu te na kala ya religion tozalaka bawumbu te ya science pe tozalaka bawumbu te ya politique na yango makuku matatu wana oyo babotola biso kasi makuku matatu wana esengi boye ya nkwatulendo aya kozongisa makuku matatu wana pona tokende liboso nakanisi nkwatulendo ntango akoya ekozala matata pamba te nkwatulendo asalaki deja basine nkwatulendo asa deja kasi nkwatulendo ntango akoya mosala ekobanda epai wapi bokomona ngitingila bouleversement ya kosakana te ekoya na mboka wana oyo nanu tomona te kasi yambo tokota na mozindo ya masolo na biso na kotangela bino makambo esengeli nkwatulendo yambo ya nini ifale tosala pamba te l'avenir de nkwatulendo ekozala matata nanu bomona makambo ya modele wana te mfumuki mbangu alobaki ntango nkwatulendo akoya kasi na makongo bakomi boye ya nkwatulendo nini esengelaki tosala pe esengeli tosala tokotanga
balobi butunanunga mumvita nkubukulu anzilandi kwatulendo sikiza bukana kuiza lusaku munulu twavilisa kukongo silwavutuka bulu navutuka sitwabaka ntomoso mukisuniye mukimpeve kya kedika isavo twabaka mpulusu munituye mumwela tango tokolonga na bitumba ya elevation evo tango tokolonga na bitumba ya kubongisa nzela na ye sikoyo tozali kobongisa nzela ya Nkwatulendo parce que Nkwatulendo il faut ya l'être puissant faut ya kasi sengeli tobongisa nzela ya Nkwatulendo yango balobaki longi akoya longi wana oyo ya kolakisa biso yango ekobongisa nzela ya Nkwatulendo yombuta yobiaya uzali kolanda ngai eske nzela ya Nkwatulendo uzali kobongisa yango pamba te balobaki ça sera une guerre meurtrière fumu kimbangu alobaki ekozala guerre moko ne meurtrière donc somme mais yo zali kolanda nga yo mesana ko critiquer yo mesana ko finga yo mesana oyo nyonso ya emoni yo osale ya moda ali koloba est-ce que ozali ko bongisa boye ya Nkwatulendo nakanisi tango tokolonga na kobongisa nzela na ye yende akoya Nkwatulendo akoya tango akoya bénédiction oyo tobungisa ata na Kongo ekozonga tango ekozonga esika wapi tokozwa tokobonga na musuni pe na kimpeve ya solo elikoloba tokozwa libération na nzoto pe na molimo. Est-ce que molimo na yo za libéré? Est-ce que nzoto na yo za libéré? Tolobaki yango na bemission yo teleka tango bokolanda bemission bokomona ke mwela na biso ame na biso eza ya kokangama na bowumbu pe nzoto na biso eza kokangama na bowumbu kasi esengeli to se purifiaka to salaka ba jeûne et prière to kota bisombe o ezali ba jeûne purification o ezali kosalaka tango na tango nakanisi tango tozali kondima tozali kosalela oyo toyekolaki mandanda nyonso tozali kosala bampedoso wana nyonso tobengi purification yango kosala ete tozala peto tobongama tosambela toyeba oyo tokoki kosala mpona kozela boyei ya Nkwatulendo. Nakanisi tango tozali komona Nkwatulendo eza nani tolobaki Nkwatulendo ezali mfumu kimbangu oyo balatisaka po ya Léopard Nkandango oyo batendaka kungulu na les grands initiateurs na monde spirituel nenganga mahandisa watenda mfumu kimbangu kungulu wa muvana Nkandango ya wa mutela vo okomi Nkwatulendo ozwi titre ya Nkwatulendo kasi okozonga lisusu na ntoto pai wapi yokende kosilisa musala nyonso kasi mfumu kimbangu alobaki ngana kokende kasi na kozonga lisusu kobota mate pona na sala musala na okende kwa ndombre kaka na okende kokota kaka na nzoto ya mutu esi akola donc na miniti wana mfumu kimbangu akoya kokota na nzoto ya mutu esi akola mutu wana ezali nani oyo baponaki ezali mfumu mwanda nsemi oyo azali longi ya Kongo kasi Nkwatulendo de temps en temps akoya kokotaka kati na ye de temps à autre akobima kilongi tikali longi wana azali nani tolobaki azali Nema Vuemba Nkosi
oyo azali parmi les 72 bakulu bamwela Congo na monde spirituel pa itowutaka kuna na simu Congo na Mpemba Kalunga. Kasi tolobaki tango Nkwatulendo akoya ekozala matata bafwa basala yo soko zali kobongisa nzela ya Nkwatulendo te, yo soko zali konima maye oyo mfumu mwanda nsemi azali koloba te, tokopesa bifwani exemple na bandeko mosusu oyo baleka, bantumwa mosusu oyo baleka, yo ozali ntumwa batindaki yo outaki na simu Congo pona oya kosala musala oyo batindaki yo. En quelque sorte ozali mutu batindi bakulu bamwela Congo bisimbi byanti batindi yo. Mosala ozali kosala mo malamu. Yo oyo ozali pasteur kasi kokamwa ezali ete pasteur ozali koteya peuple na yo makambo bapaya pona bakola na molimo na kinkole. Eske boyebaka bino tango bozali koteya batu makambo teyaka batu ezali makambo ya bapaya? Eske boyebaka ke bakombo bino bolati bozali kosiamisa, bozali ko renforcer esclavagisme, bozali kosala ete ba fidèle na kati etonga ba continuer kozala renforcer na boumu? Eske bo comprenaka musala kosalaka? Kasi tolelaki mingi bakulu bamwela Congo, nous ancêtres glorifiés bayokela biso mawa balobi tokotinda botinda mi ayako vulu za bino fumu kimbango ayaki mosala esilaki te. Badesidaki na monde spirituel bati na longi, badesidaki na monde spirituel bati na longi. Tango badesidaki na monde spirituel longi azalaki wana, nema vwemba nkosi azalaki wana, yo ozalaki wana. Tango bakulu bamwela Congo lusambo ya ezole badesidaki nema vwemba nkosi oyo bomonaka azalaka na biso ne mwanda nsemi azalaki wana. Tango baponaki ye aya kosilisa musala, aya continue musala ya fumu kimbangu, yo ozalaki wana. Na Bible bakoma yango, yo mutu Congolais okoma musulman na Coran bakomaki yango ke bakulu bamwela Congo 72 binunu lusambo de ezole, les 72 vieillards basalaki réunion, yo ozalaki wana. Na mikanda bozali kotanga bakoma yango. Même mawa kaka ezali omoni tango bino bozali koyekola oyo ezali na Bible te na koloba te, oyo ezali na Bible te na koki kondima te. Eske boyebi mokili oyo bino bofandi ndenge tambulelaka? Eske boyebi mokili oyo bino bozali kobetela tolo ndenge badirijaka yango? Ba esprit nini edirijaka yango? Bisimbi nini edirijaka yango? Ba ordre bazwaka utaka wapi? Banani badirijaka monde spirituel? Eske na Bible bakoma me bino bokomprenaka te? Nakanisi il faut kotosaka ntumwa pamba te ntumwa oyo aye boyebi ye te, kasi biso toyebi ye. Pamba te toyaki tosalasana na ye kasi bino boyebi ye te. Na yango likambo soko yebi te tuna.
nakanisi nakomeka ko expliquer bino likamwa muke bolimbisi. Est-ce que naebite soko yoka nzembo oyo toyembaka kumwetetaka Kongo kwatuka mase ntemo banatina katio padiadio intemo wazita dianza kumwetetaka Kongo netwale ka Kongo epai wapi mase bautaki baboti bautaki baparent bautaki lumière oyo bamemelaki katio pa mobimba lumière wana ezali ya zita dianza ezali ya soleil Sirius ezali ya soleil oyo tobengaka zita dianza. Mwetetaka Kongo ezali étoile moko ya matata oyo boyebi ya kosakana te ezali. Mwetetaka Kongo kwa Kongo epai ya Kongo epai ya Nzambe kwa mfumu Nzambi kwa tata Nzambi kwa Kongo tozali na koko na biso ya yambo oyo tobengaka Nenzala mpandu. Nenzala mpandu. Nenzala mpandu elakisi soko totie ezali honorable Nzala elakisi kotondisama na connaissance sacrée, connaissance initiatique. Nzala mpandu pamba te ka Kongo ezali mbwetete oye tondisama na boyebi ya kosakana te. Bayaka na mwasi na ye mama Nkenge Lufuma. Mama Nkenge Lufuma. Donc Nkenge ezali beauté extrême. Beauté moko kosakana te. Lufuma ezali source. Esika donc source ya beauté extrême. Beauté la signification ba kombo. Mobali na ye Nenzala mpandu. Wana bakoko na biso ya yambo. Bakoko ya bayindo nyonso ya yambo. Pamba te explication eza mukuse. Tango bokomona ke bakoko na biso ya yambo ezali Nenzala mpandu na ya Nkenge Lufuma te ezali Adam na Eva. Question eza ya mukuse. Tango tokutanaki na bakolo Adam na Eva, en quelque sorte mindele zonga moto. Tango tokutanaki na bango topesanaki mbote. Bango bapesaki biso mbote nini? Pe biso topesaki bango mbote nini? Pamba te tilelo ya biso so topesi yenge bomonaka neti ezali mbote te. Me mokolo wana bozonga bato. Yo pesaki mundele mbote nini? Pamba te tozalaki mo ebele topesaki bango mbote nini? Tango tokutanaki topesa exemple ya moto moko. Topesa exemple ya Diego Kao. Tango tokutanaki na Diego Kao, tokutani na ye lelo. To biso topesaki ye mbote nini? Pe ya pesaki biso mbote nini? Nakanisi ya pesaki biso mbote ya na kiportige bondia. Biso na ndimite topesaki bondia. Topesaki mbote na biso. Yenge mbuta. Tango to solo la gina Diego Kao. Bon bino bandeko na biso tomoni boza batu kasi bozali poso pende. Biso tozali batu tozali poso mwindo. Wana nyo tozali bote ya tata Nzambe. Bon bino koko na bino poso nani? Diego Kao alobaki, biso koko na biso mwasi ya liboso Eva, biso koko na biso mobali ya liboso Adam. Biso toyebisaki Diego Kao ni. Biso pe koko na biso ya liboso Adam. Ya mwasi pe Eva biso mkolo wana toyebisaki Diego Kao bongo. Bon, soki toyebaki te
Imaginez-vous, pendant des siècles et des siècles, Tata Nzambe Mpungu atindaki nenzala mpandu na yaya nkenge lufuma bautaki na mwetete ya somo oye tondisami na boyebi bayaki awa na mabele ya Ethiopie awa tozali na 4200 ans tekela tanduki ya banyonzi. Donc 4200 ans wana tekela tanduki ya banyonzi, tanduki ya banyonzi elakisi aire des poissons. Donc si on calcule na 4200 ans tekela tanduki ya banyonzi, toaki na tanduki ya bansimba. Dona aire régiment 2000 ans 4200 ans avant de commencer à l'an 0. Pai, mvuluzi na bino ba yindo, fumu yisu akubotama. Mvuluzi na bino, babuangala, fumu yisu akubotama. So, calculé 4200. Donc, to yebaki pa ito utate. To yebaki koko na bisa libosote. Mais bon, vraiment, 4200 ans, on a vendu comme on a 0. Pambate, pour na to koma na mbata mongo, na Congo diantotela. To ngaka Congo diantotela, to sinisaki misala na 690. Landila tandu kia banyonzi, ou bien mutandu kia banyonzi. 690 plus 4200 ans. Toyebaki prophète azalate. Toyebaki koko na biso mobali te ya mwasi te. Allez, mutu azali koyebisa yo koko na ye koko na ye Adamu na Eva yo pe yo azalaki nani? Biso sikoyo na oyo toyekoli koko na biso nenzala mpandu na yaya nkenge lufuma bautaki na mbwetete ya Kongo bamemelaki biso mazayu ye kantsantsa bamemela biso science na conscience pa iwa toenda kotonga université monene na Ekipata na Egypte oyo bilembo ya pyramide etikala moto oyo batongi pyramide kasi toyebaki eloko moko te elobelaka bino eloko te nakanisi wana ezali masolo ya lelo te ezali kaka kozongesika na mwa nsima boyebake mbwete ya Kongo yango batata bautaki bamemelaki Afrique lumière ya kosakana te lumière wana ezali ya soleil Sirius mpona Afrique ezala na lumière kasi mbwete te ntango batindaki moto batindi Nkwatulendo wana aboya kubotama awa na Kongo Kakongo Simu Kongo diakatiopa oto benga Afrika pambate katiopa elakisi la terre du soleil. Nakaliso omoni soleil oyo ya jaune moto oyo epelaka ezalaka penda itaka Afrique na katikati rayon tango zoko beta bantsezi nango ezali ko rayonner nakanisi katikati nango yaka yango tomonaka équateur nakanisi Afrique kombo nango penza katiopa la terre du soleil. Awa baponaki Nkwatulendo azalaki mfumuki mbangu azalaki awa akei na monde spirituel batindi azonga batindi liboso longi oyo tobengi ne mwanda nsemi aye kolonga sima Nkwatulendo akoya Nkwatulendo akokita awa na Kakongo physique na Congo dia kati pambate balobi
mater béni ezali ntimansi peuple na ye pe oyo bapona azali awa kasi noyo mukokoli ezalaka moko ntango epanzana ekomi nzete mosala ezali ya bato ya bakongo te mosala ezali kaka bapesaki bâton de commandement bapesi pouvoir na bakongo mpona bakongo bazala ensemble bateya bayeko balakisa nde Afrique centrale kati oyo balobi ntemo banati na kati opa donc lumière bamemelaki Afrique bakongo kaka basimbi mvoila lokola baprofesseur bakolakisa nde ntango Afrique ekotelama nde bakopanza na mokili mobimba bayebisaki mfumu kimbangu nini futu muna kongo mubafua katula bandombe mukinkole yekienzo lanza ya mvimba sekwisa bakongo na bubaza bakufa pona nini bango nde bapona maka bazala baguide longola batu mwindu na bowumbu pe éclairer monde entier esengeli fo kobanda na source na noyau ezali makambo ya tribalisme te ezali makambo nde ya boyebi kasi oyo akoti na nzela azali koyekola elongo azali mukongo spirituel pamba te na mbwete taka kongo bakoko ya bakongo te bauteki kuna kasi bakoko ya batiopa mobimba ya baafricain bango nde babotaka bana 12 oyo bango nde bavandi na Afrique mobimba ntango botaki nakanisi boyebi oyo yo ozali na yango yo prophète de la nation yo pasteur yo évangéliste congolais yo évangéliste angolais yo évangéliste yambo boyebi oyo yo ozali na yango ozwaki yango wapi parce que toyokaka bino la Bible dit yo prophète la Bible dit Kingandi alobaki mais ntumwa azali moto oyo ayebi makambo oyo eleka oyo ezali oyo ekoya nakali soki bozongi na Bible oyo bino botangaka mfumu Yesu ayebaki makambo oyo eleka oyo ezalaki kosalema na oyo ekoya yo prophète de la nation yo prophète soko kingandi soko nani batita minene oyo bozali kozwa soki batuni yo kuluta musulu vila na yo moko yebi te mais normalement faut yeba parce que ezali makambo oyo elekaki provenance provenance clan na yo peut-être koloba ndenge mundela komaki ou bien ndenge koko moko boyebe chef du village moko bozalaki na Bouangala alobaki mais tant que kotala malamu ezala mona ya malonga te histoire ya mboka na yo oyebi kasi na bato oyo bavwezaka ne mwanda nsemi oyo bazali guidé dans le Saint-Esprit, car si le Saint-Esprit c'est le sauveur universel. Ce n'est pas Jésus qui est le sauveur universel, mais c'est le Saint-Esprit. Oto bengaka mfumu mwanda velela. Mfumu mwanda velela yemda salaki na kati ya mfumu Yesu oyo bengaka Jésus. Yemda salaki na kati ya nzoto ya mfumu Mahomet. Yemda salaki na kati ya nzoto ya mfumu Buddha
Yemda sala ki na nzoto ya bantumwa oyo nyonso bayaki, oyo bakoya, pe oyo bazali. Ye mutu azali kosala na nzoto ya mfumu mwanda nseni, ye mutu asalaki na nzoto ya mfumu kimbangu, mfumu mwanda velela. Wiza watu tuadisa, ndenge tobengaka tangu tubandaka losambo, oh mfumu mwanda velela, wiza watu tuadisa, le Saint-Esprit yaka ou dirige biso. Lokola bokomisa mfumu Yesu, le Seigneur Jésus, sauveur ya humanité, mais na bukongo le sauveur d'humanité et universel, c'est mfumu mwanda velela. Makambo ozali koteya, ozali kozwa wapi? Est-ce que tokoki ko comparer moto oyo azali kotanga mokanda, soi-disant aza guidé na Saint-Esprit, misusu baza guidé na Saint-Esprit, misusu baza pe guidé na Saint-Esprit, bazali ba sardine sans tête, mal in Occident, mais ba misusu ba toi di samakape na mfumu mwanda velela. Na moto oyo amoni, na moto oyo azalaka, na moto oyo azali komona bevenema, na moto oyo akendaka ko consulter archive ya nature, na yo mutu otangi, nani aleki? Nzaya mvimba kabunzeiko, nzaya mvimba kabanzeyeko. Mokili mobimba bayebi ngai te, kasi ye azali oyo azali monene na likolo, mokili mobimba boyebi ete. Yakenda konsulter ba archive ya nature, ya yebi mokili ndenge ezali, yo oyebi mokili ndenge eza. Tangu su kombono kutoyebi signification na mote, ba luvila oyebi te, différence ya luvila na mboka oyebi te. Mais ozali kotela ntumwa tata nzambi tembe. Kasi tango moto azali ko voyager spirituellement, yo voyager spirituellement na kisi oyo simbaki, ube o voyager spirituellement okena simu Kongo, ube okena ka Kongo. Est-ce que oyebaka kutu ka Kongo ezalaka? Oyebaka kutu ke na simu Kongo kuna divisé na 3 parties. Tozali na paradis mbanza velela obo bengaka paradis, tozali na makala obo bengaka lifelo, pe tozali na kavingi obo bengaka purgatoire. Est-ce que yo oyebi makambo lekaka kuna? Makambo ndenge basala yango basimbi bya kinsemi, oyebi makambo basalaka? Pe makambo basala basimbi bya lunungu, les justiciers, makambo basala koyebi? Basimbi bya mbutuluka, basimbi oyo basala makambo ya ndenge na ndenge. Kasi ezali mawa ebongi to yoka ntumwa, pamba te ntumwa aye, ntumwa azali koteya, ntumwa azali koloba, ntumwa azali koganga. Tozali ko critiquer ntumwa, tozala mpeve ya kivovi bilobela, kasi esengeli tozala mpeve ya badingu, peve ya patience, peve ya kimia ya madingu, peve ya mvibudulu ya patience, mpeve ya nsalasani tosalisana, tolongola mpeve ya keto ya mutema mabe ya kondima batu te. Tango bapesaki yo musala ya bunzambe oyo zo kosala, nani apesaki yo? Oyebi ye mu mazulu? Olebi ko expliquer batu nani apesaki yo? Mais eloko bino boyebaka te, mfumu Yesu na mazulu apesa batu musala te. Mfumu Yesu ba vieya pamilesi apesa ka batu musala te. Ye moko bapesa ki ye musala. Ndenge tolabi ndema vwemba nkosi bapesi musala baponi ye. Nakanisi
mfumu na biso ne mwanda nsemi mfumu mwanda nsemi akomi makongo na makongo nyonso ezali makongo oyo ya Kongo nyonso ezali kasi toluka toyeba nini eza na kati oyo eza réservé pour la biso peuple noir oyo tokosala makamusi oyo tokosala pamba te balobi na baprophétie tokosivikisa nzaya mvimba mavanga mangangu donc na oyo tokosala na mayele na biso tokokamusa mokili koleka munele kasi tozali wapi tolingi ntumwa asala nini yo ozali nani kifuafola kia muntu boyebi kifuafola so elakisi nini kifuafola donc ezali eloko moko donc tina kutu te mais muntu sikoyo so oza kifuafola donc eza kutu na tina kutu eza te mais yo kifuafola kia muntu olingi ntumwa oyo azali mokonzi na simu Kongo ntumwa oyo akendaka ka Kongo ntumwa wana oyo tobengi ne mwanda nsemi oyo babengaka Nema Vuemba Nkosi oyo akendaka ka Kongo oyo avoyageaka na univers pamba titanga lobaka na bino kenga nazali universitaire bino bomonaka universitaire ya campus bino boza ba primairien bana gardien bana école primaire oyo boyebi université nzalowa boyebi ndenge esalaka te système solaire mahanza oyo tobengaka univers boyebi ndenge esalaka te kasi yayebi kasi bino bolingi ye asalaka makambo selon volonté na bino selon boyebi na bino boyebi oyo ye aza nango boyebi grandeur nango boyebi ya ne mwanda nsemi fumu mwanda nsemi longi ya Kongo ne makandala boyebi oyo ye aza nango pona ya salaka makambo na volonté na bino oyo yo zali kifuafola ya mutu yo moko omiyebi kutu malamu te kasi olingi ntumwa oyo bakolatisa kiyunga ube balatisaki kiyunga ya kwatulendo asalaka makambo selon volonté na yo kanzi ngangu za nzayayi suka sezi suka kala mingi te mayele na bino ya mokili oyo ezali kosuka ayebisaki bino akolakisa baboma ye 54 jours pas Kabila qui est Kabila qui est Kabange qui est Hippolyte Kanambe liboso ya ntumwa tata Nzambe mpungu qui sont batu ya aner bakendaki ko na palais royal oyo mfumwanda nsemi balakisaki bino bakesa la guerre na muntu oyo muntu moko aza na biloko te mais oyo bomonaki yango eza makambo to répété te tango ba se livre tango bakangi ete parce que tango bamenaki guerre wana pendant 2 semaines et demie bakangaki ete bakati courant quartier mobimba voilà bon ça va je vais me livrer tango bakendaki na ye batu misusu basoko ba général soko ba colonel bazo kofinga au nom de Jésus tout fina yo azo kofinga ntumwa oyo batindi aya kovulu sabino tout fina yo ezaka kaloko lofingi Jésus tout fina yo nana betaki ye nana simbaki ye tango makambo lekana makala boyebi yango te bonke tokotuna bapolitisien no bayebisa bino oyo mfumu mwanda nsemi asala ebimeli ne na prison esala mona mokili nini abimi na makolo elobile bino loko te
parce que boza fois la ya batu boza batu te fois la ya batu bozo comprendre rien. Je serai invisible au commun des mortels. Akena na tugu bon mon hélicoptère ko zoy pona ba lokola biza boza fois la ya batu pona ba comprendre bien bozali mutombe kya nzimbu kusu ba lobi na bino eza ba je na bango ali bino pe se calme mais likambo sama na mukilité et salami na Congo olebo zwa muntu wana bo batela yebo zwa o yezakati na ye na tango na minduki ya mindele silingala bako bunisa biso ko beta bango bandika to ko beta bango masango to ko beta bango na zelo mais bino bi fois ya batu bo comprendre le côté eza ba je na bango ali mayele nyonso azui atena poshi akoti na ye na maki kasi musala batinda gene silite nkuatulendo weti kwiza tango ye azoko bima maki boyoka nga bien tango wana guerre meurtrière wana ndeko zala benaki mpwanza bana salila sielo biantantu si ba dila mukiadi o baza libre o baza purifié bango bakosala na nkwatulendo bakulata mpeve nkwatulendo kasi baninga oyo wana bazali ba membre ya binemi bakoma bambwaza ntantu bokolela bokodoka bokomona oyo makambo bokomona parce que mokolo wana oyo esalama te yango bokomona na mboka wana mokolo wana bokoyeba ke yende mutu azali nkwatulendo oyo mfumukimbango akolata bondima te ekozala bongo bolinga te ekozala bongo bozwa biso botia na aner biso nde mokolo wana tokoluka bino bato ya aner bafimbu oyo bokozwa mokolo wana nakanisi nani boimagina te makambo bino bokomona mokolo wana biso tozali awa oyo ezali ke énergie ntemo ya nkwatulendo ezokovibraka sikoyo malembe lumbu kio oyo ekoyela bino na asi ntango bozomona kaka moto bandopela deja na Congo wana bokokima na asi bamoni mambo tokomona bino bokimile wa tolokota bino neti bambinzo bino bata aner bino bato oyo boliena kanambe bayi nyonso bokobatama ndenge bozali komona yawa moni mambo boyebi nkulu isalusi kwa meso makumole ya 24 yeux umona nganza ya mbimba ya semwa okubomba mawapi nakanisi tango tozali koloba yo nani pona nkwatulendo pona mfumu mwanda nsemi longi ya Kongo awuti na likolo oyo babieki na mazulu nsambodia boyebi mazulu nsambodia 7 cieux bisindi nsambodia 7 génie wana bomonaka na arc-en-ciel 7 couleurs wana babieka le mwanda nsemi ne mwanda nsemi vuvu oyo tobengi elikia nyonso batumwa nyonso oyo bofinga bantumwa nyonso banioka mopanda Kongo wana banioka mopanda Katsopa wana elikia na bango vuvu na bango batieli le mwanda nsemi parce que yebde kosilisa masolo akosilisa muzola ngangu yelendo donc 3 pouvoirs wana nyonso zali kozonga na kanisa kuzomona rouge ezali lendo ntinda ya lendo pamba te mvuala ya lendo bapesi epa ya fumu mwanda nsemi mela lulendo eza pa ya mfumu ne mwanda nsemi lendo ntinda ya mwaki ezali ezoko symboliser lendo pouvoir
mumazulu yani babiekele mukala mfumu mukala mvuluzi atanduki yake. Donc engwa kwa ndiona unatula ntungolo yelembwa sadila mameti longa mfumu mwanda nsemi lungu kyo sitwa zaya kati kwa meno ye masangu kibiluti dingolo. Attention na oyo azolinga kotosa maye oyo mfumu mwanda nsemi azali koteya te pe oyo ayaki nango te pamba te ye mutu ba bieki azala mokonzi na minute oyo. Mukolo wana tokoyeba na kati ya minu na masango nini eleki makasi. Kasi to mitala tozala na susi ya mboka, tozala na susi ya bato, yo oyo ozo sala omiyebi na yo malamu ozwi yango wapi, nani apesi yo yango. Biso pe toyebi o tozali kosala tozwi yango wapi, nani apesi biso yango. Kasi verite ezali kaka moko. Mumvita luvunu lubaka nga ndungunu ya ntete kanti vazimuni na kedi kakaka kinunganga na bitumba lukuta yango ezwaka eganyaka liboso. Kasi après vite vérité kaka eyaka kolakisa ke autre baga la vérité finira par triompher. Nakanisi tozala batu totia motema na biso epa ya nemavwe mango silongi ya Kongo ne makandala ne mwanda nsemi. Louisa kwa mono alobaki boya epa na ngai nazali longi ya bato nyonso mokimu baba yebi ngai te. Kasi kala mingi te nazali kozonga na ngai mututa konyongi na ngai matondo na bato nyonso ubalandi matondo na makesa nyonso munzela Kongo matondo na bakombata nyonso ubazali kopesa kore am kasi bozonga na nzela Kongo nzeleza kaka moko ubabaki bundu ya Kongo ngina sadila mutandu kiaki simbi kia Kongo abaki ya kosalela bundu ya Kongo na minito bundu ya Kongo azali kolakisa makambo oyo ezali realite ya mokili. Nakanisi Louisa kwa mono boya epai mfumu mwanda nsemi ye azali longi bolakisa bato nyonso. Bika lusa kunula batata bapungu lendo lwa sikila mubeno ingeta ibobo ngo Tangulo